Mbote mbote na bandimi nyoso mwa molinga na pesi bino mbote bisika nyoso bino jami na tongo lelo wa bino mwa molinga zongi suna mokileo na bino ha bumonye abo eto ina lole mwangando na biso ya beli vrema azaso juicy juicy bomo na hende nge azali penja musuni kitoko musuni alamba mi butu mobimba ya alamba mi duza dita mobimba abeli e Nasa ebino to ina tangwa kona virisi ya biso lingi sa ekete ya ngot po ito oko si papilo kona biso malamo penza oke eko tami kwa beke ya kona virisi boye abo ito ina lole mona biso ya ngando ha ye wabeli ye bobenga nye bosomba ni biloko na bino sika abo ito ina mbisio na biso abo babi to ina munganja lole so to ina ngolo na biso bobenga nye bosomba nye otala epenja ya lamba mi mikomi bale mobima na moto yeyo akumata milinga moke moke mbisi na bino ya moto moko e lobenga nye bosomba nye o mbisi na bino a bosola mbili tatala ndunda to chebe mwa epepe boye tata kulia penja koko mabenyo minyo mi lobenga nye mwa molingo na bino e azongi e a pebo eto ina lole mwangando to ina sombo na biso abeli utala nyene nga beli pena motane motane tina kati aboy se pre a manje okoki olamba ina supu okoki okata kaka olambi na ndunda okati osaleli tata pena tata kulia malamu ato ina mbisho na biso boku mona enje nga zali penza mbisho na biso kitoko soko bwake na ndunda tata pena kulia akosepela lobenga ni biloko na bino yango ebeli biloko na mino yango ebeli tongo tongo mamolinga yusaki bino ya ile kaya salomo ya lala kate aboya pongi pona kaka bino bandeko na eboli ya kitoko lobenga nyeo bosomba ni biloko na yeo otala epenya nenga ziki toko mingi ya kono pezite abo nyako sela bino biloko na mino ya malamo biloko ya kitoko biloko penya ya bio abimi mafuta nyoso yeyo penja bosoko lambeli tata Nambika, na mosaka, mwemwe pepe kaka boe, tata kulia penja kuko mabe nyomi nyomi, mingi akolo pezite bobenga ni mwa molingo na bino e, lotala ni mbisho na bino nenga hako matamili nga be moke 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 moke, lobenga niye, aibi yoko adze ite mbisha kuka ukakasi yoko yoko lia ya te kuka ukabwe, po penja zi nyomi nyomi, mwa molinga akosela bino biloko penza soki yoche na monokutu mbisa kwa kasoko kebite yambo ya yoche ina ndunda ukosili saye na kujota kwa hii penza kitoko nyomi nyomi ape boibo ina lole mwangando na bino ha lole mwangando yeyo tofiniki le poto ingisa litete yango tofiniki ye kisipulina nibiso mfuma ni biloko na bino boko regrete loko te biloko kitoko mwa molinga kose na bino lobenga nyingai biloko na bino zia boi nakangi bosomba ingisa litete ingisa litete unangebe biloko bino bananga ezabe nyomi nyomi lobenga nyingai mingi akulobezite na boi bino suba beze bisika nyoso bino odi na boi ananga moto mosuba ezete lolo na boli obe ya zezi onangai bye